Mboka na bino baza kobenga pays de grand lac, soki de grand lac. Oza komona meme bangungi ya tianana baza kobunda mikolo nyonso mpona kokende koluka mai. Nani eza koyebisa bino ke nga moto nanokisaka mbola? Oza kopalanganisa makambo ya lokuta mpona eloko naza kolakisa yo sikoyo. Bino boza kokanisa ba delestage ya ba courant oyo boza kozwa ezokowuta ba nzela nini? Nayebi te, peut-être na ba cabine. Soki olobi cabine na tozongi na Inga. Inga eza koloba ke fleuve eza kopesa mayi moke na mabele na kati. Na Goma bamelaka mayi ya lac Kivu, baza kovimba mabumu pona nini? Peut-être que bazobwaka ba produits chimiques na kati. Omoni nga sikoyo na produit chimique. Bongo ba bokono eza kobima na lac Tanganyika. Boza kozwa ba matiti na bino na ba bosoto na bino, boza koya kobwaka na terrasse. Ba misusu baza kofungola na ba dalle wana, baza kozela mbula enoka. Na se kuna okoyoka bana bavimbi mabumu. À votre soif. Ah, mais merci. Naza na eloko moko ya koyebisa yo mwana. Fungola matoyi. Bato oyo baza na posa ata moke ya koyoka ba verite, okoboma bango. Baza na posa oyebisa bango ke makambo eza tshintoka. Mai eza problème to. Baza na posa babina balangwa basepela lobi babandela lisusu. Okoki kobengisa meme ba musiciens babinela bango ya ufeli, nga na kofuta yo mbongo. Mpona ba oyo bamelaka masanga te, ba pasteur baza wana baza koyebisa bango ke Yesu akosala, akoya kosalela bango. Mokili oyo eza ndeti jeu d'échec, moto na moto aza na place na ye. Mpona yo namoni nalingi okoma mokengeli. Zwa mosala na yo ebandi. Nabandi oyoki makambo nyonso nayebisi yo. Yebisa bango ke tout va bien, eloko ya kobanga eza te. Bobongisi ba biloko ndenge nayebisaki bino. Maso namoni nde tokocrele biso ba problème. Oyo oza koloba aza na problème ato. Aye nde kobongisa makambo.